Sika tomongi sama boko, dope samo koki si ya bilaka, mote ya lokumu peye sengo, na kombo misatu ya buli, o kombo ya tata, ya mwana, molimo sama. Yawe bana balingi koyoka mongongo nayo. Kimbangizme oye. Kimbangizme oye. Kimbangizme oye. Kamba oye. Kamba oye. Kamba oye. Kinshasa oye. Kinshasa oye. Kinshasa oye. Nakombo atata mwana pe tata mulimo santu. Tolandi matei na biso tata pasteur atei biso. Makambo atei biso ya nkolo Yesu. Solo tata nzambe basalaki alliance donc Abraham alliance basalaki alobaki na Abraham lipota na yo bakokota bowumbu na Egypte. Abraham azaki na mwana te, azaki pe na famille oyo akoro bake bakota na bowumu na Egypte. Me promesse ya tata nzambe oyo lobi nzambe ekosalama. Deja aponaki mboka na ye na Kana. Timaso na masalami bakotaki bawumbu pe Moïse abimisaki bango na nzela. Moïse ando azwaki mibeko elakisike avamo na nzambe ya botama mibeko ezalaki biso batunde. Tuyo kubebisa. Tanke mipeko ezalaki, fale pato sala pasi na mwana ya nzambe. Na tango wanande, bakangi nkolo Yesu. Ye mutasala ki musala wana yende pe ya kufaka liboso. Amikangi singa na kingo akufi. Una na likolo biye pato kenda kasuke za kindege nini paske kwe isaki mipeko encore simbi nzoto ya mwana ya nzambe preske nyonso azaki na yango azaki pe moyekoli aza pe moyuda ta akto ya salamaki teki kolo Yesu na mbongo. Banganga wana ba continue ba kufuna na Pilate. Sikoyo likambo ya Pilate bazali makasi mingi. Azaki na droit ya kubikisa ye, kulimbisa ye. Pla
place ya liboso atunaki sika bebisilaki nde natikila bino nkolo yesu toboma nani alobi tikila biso barabas boma nkolo yesu balobaka kodi peuple voya nani eske ya solo eza bongo oyo bagangeri bateka nkolo yesu moke ya mingi population balobi tika barabas boma nkolo yesu kola bayokanaki nkolo yesu ye wana na ekuluzu ya mibale mwasi ya pilate alobaki nalotelaki yo bandoto mabe tika tata wana ye ake kosokola maboko eza malamu soki moto asokoli maboko elakisi nini atiki ye basala nyonso balingi ye alongwe na ye na makambo wana bongo pe bongo te eza lisumu pe lisumu te lelo pe esalamaka pe esalamaka te moto aza na raison na ye ayo osokoli maboko okotuna mabe okotuna mate place mibale wana eza mwana nzambe ye okokufa avant omona tata okomona nani mwana akomema yo epai ya nani tata esiki oyo pilate akomona mwana pe akomona ye te mpona nini ti lelo oyo makambo yango ezali salamaka mpo bato ebele balobi ale bazwi mokano me motu wana aza na raison na ye ka wana totalaka bien bien te makambo wana nde nzambe akoya kosambisela biso to nkolo yesu tosalaka mbeba mingi kasi yo etanke oyebi ke eza mabe telemela kaka wana ye moko nzambe ayebi ntango akoya ye moko akokata makambo na yo ndenge moko tata simoki mbamo kosile makambo mingi aye kokangama kuna desasi bazwaki mbongo 30 ans ya boloko moto asali eloko te o bato balobi mpasi nde yango wana 4e generation yango oyo kosilisa makambo nyonso omibongisa tika mabe sala malamu mpo obika mokolo wana tosilisi boyo na nkombo ya tata mwana pe tata molimo santo amen, amen. Tata fuma longo, fuma de bu. Thank you.
tate ba mama ki ambote keto ha. Aboyi, tukolele. Tutezele fiyoti. Na kwambo tata mwana pe, tata muli monsante. Oyo balumi na biso yangole tosayena. Tongo ya lelu tuzana ntintani ba tata na ba mama. Lipaya bapaya. Nde toko pesa mabonde li pona bata malade. Esika tozo sala misala to yebi tobo sanate. To selise na kwambo tata mwana pe, tata muli monsante. Amen. Go,